Deborah Efinda, la casseur de chou. Napesi bino lisusu mbote ebele, bana Poto, bana Congo Braza, Angola, monde entier. Napesi bino bambote ebele. Nayebi bino lisusu sujet ya Deborah Efinda inspire beaucoup. C'est moi, votre la casseur de chou. Eza ngai Deborah Efinda. Je salue beaucoup d'abord mon PDG Ali Maïmona en cordon Jimmy, ma princesse Bate, Rose Kilapi, Grâce Teke Jema Bate. Je salue beaucoup à Denis Kass, du patron. Je salue beaucoup à le grand gérant Bien Pilate du patron. Et puis, bambote ebele. Naye na sujet na ngai ya mibali oyo bazalaka mabumu minene. Papa, soigne libumu na yo. Okutana mwasi mosusu, ye pa libumu monene, okokosala makambo ya bien te. Faut ozala humble. So mo libumu ya monene, physique, mwa bambangu na ntongo, olamuki na ntongo, obeti ata mwa deux tours, trois tours, domino. Mabumu monene eyelaka ye bino mibali te, po bino mibali so mwa mabumu monene, bokokosala biso bien te. Neti nga vraiment, so oza libumu monene ndeti nga, osanga ndenge soit diminue mabumu wana. Esi bozala na ekita ndambo, eza bien te. Olamuki na ntongo, moseda na yo, surtout mibali oyo babima monoko solo. E papa, obima monoko solo, tala degré okutana mwasi na ntongo, opesi yango te, monoko solo, tala degré. Ntango babika bien, bopesaka basi mbongo, eza kitoko te. Bokutana copine moko, aye na bacamarade, tokutana mwasi moko ya kala, aye na bacamarade, babiso mbote, topia babiso na matama, bokosolo monoko, tala degré. Olamuka na ntongo, eki mwa de mbangu, ozonga mwa domino na yo, libumu ekita yo. Libumu wana mpe na mibali kitoko te, na mibali te, libumu kitoko te. Oyo nga mpo naza libumu monene, bamona nga na mbongo, rien, eloko te. Osonga place oza libumu monene mpe tosaningana, soit mpe monene, tala degré, tosaningana, soit monene kitoko te mpona mibali. So omoni ko place mo baloba non, kisi oyo ekitisa, okende na komeka, omeki mpe na kisi wana, ta to libumu ekiti yo. Po mibali bazala plani, bamibali ya kitoko bango wana, mibali mpo bayeba kosala makambo bango wana. Nga seulement namona bongo, mibali bazala mabumu plan, mibali nde bayeba kosala makambo. Alors, sans oublier, je salue aussi Audi du 5 étoiles du patronné. Je salue aussi ma sœur propre Myriam Bakiza. Je salue aussi Aris Makonzo, je t'aime tellement, yo moyebisa yo ma plein. Tala kaka sujet ya bato ya mabumu minene. Papa ngo nayeli lelo, mibali baza mabumu minene, libumu monene esimba te, esimba te. Faut okitisa libumu na ndambo, ekita ndambo, surtout mpona mibali oyo mpe bamibali ebele bakoma lokola basi. Mosusu bakoma omela ba C4, lamuki na ntongo, bati bilialia, libumu wana ezoya monene. Papa, osatisfaire mwasi na yo ndenge nini? Faut mikotisa vraiment na kati. Papa, luka bakisi ekomisa, luka bakisi. Neti nga baloba oyo bato beye balobaka basa minene po balinga mibali ya moke te. Nga ata mobali ya monene, il suffit ezalaka libumu plat. Mwasi oza libumu plat, esimba nango. Mpo nga mona mpe nakoma nyoka no na ndenge na nga. Soki libumu plat esimbi, so libumu monene, papa, nakoka te, nakoka ta moke te. Yango mibala bien bayeba ye, so enfile libumu plat, mibali nde wa yo enfile libumu ebimi kode, olakisi kozanga mbongo, eloko te, eloko te. Mama, mbongo elakisaka te. Papa, botika mambo ozosala, kota, kende baphysique, kende basala physique, okota, osala badomino, libumu ekita, libumu ekita. Mponga mpe mibali mpenza ya mabumu minene, Nzambe na ngai ye, esimba te. Papa, naofinga bino te mpo boyina ngai kioka fi wana alobela biso te, boyinanga te. Eza juste maka conseil naopesa na bino, poso naoloba vérité te, naokosa bino, naokoti bino na kati ya tina mpo naoba vérité. Mwasi na yo akimaka yo, so oyebi te, ngambo naoloba na yo ya bosisani, akenda luka mobali oyo ayani plat mpo basala kitoko. Yo monene, oswa nini otya mwasi na yo? Sokuta esima mwasi monene, bosala nini? Papa, yo mosala baanalyse makambo. Osala nini esimba te. Botika komela bavitamine mpo na bino bamibali. Botika vitamine, vitamine eyela bamibali te, vitamine eyela baya basi mpe te. Po mwasi mpe bien faut kozala monene, so obotama bongo na c'est normal. Mais bino bana mibali ye, botika vitamine, botika ekoma funda bino. So elongo na matama eyo na libumu eza assurance elo te. Je salue beaucoup à mon PDG Ali Maïmouna, je salue beaucoup à mon cordon, je salue beaucoup à Maman Julie Maboko Banque, Solange Nde Makambo, Davina mon bébé que j'aime beaucoup, Mimi naolobelaka mibala mabumu minene, olala na mwasi nini? Explique nga non. Na mwasi olala boso nini? Libumu monene, soki te suna mwasi monene bosala nini? Bon, sala baanalyse ya makambo apo bino mibala lelo ekoma na bino kaka basi ya nsima. So mwasi na nsima te, olanda ye te. Bino okoma mona bato bakoma osukisa mokili kaka basi ya nsima. Sikoyo Yesu aza na nsima, yo libumu bosala nini? Sala analyse wana nyonso, bosoni bolalela. Nafingi bino te papa, boyinanga te, naolobaka justement vérité. Vérité ka, bien sûr vérité blessaka, mais etikalaka vérité. Botika makambo bozosala, botika. Lamuki na ntongo te, physique obimi, obeti ata mwa detuta 10 tour ya mbangu, ere ozozonga osali domino. À chaque fois osala bon, chaque ntongo yo mo omona changement ekota, changement vraiment ekota. Nabosani lisusu te mama na nga Odile, Odile 5 étoiles patronné, sans oublier mama e gérant moko ya monene, gérant Pilate Odie lipatronné. Talaka yo sa yo na lipatronné oyo eyinda mabe, eyinda force. Sans oublier mon cordon Jimmy, sans oublier Jemima Batelek. Yo nga en tout cas bosala telek na ngai, olala no tolamuka no 5 étoiles du patron. Je salue beaucoup à Benny Cass du patron, les grands gérants na kati ya du patron Die Pilato. Die Pilato, tolobela mingi bato ya mabumu minene. Nayebi te, gérant na ngai, soki ozala libumu monene, mwana mobali libumu monene esimbi na ye te. Libumu monene eyeli mpona bana mibali te. Nazobeta sete na mabumu monene, bana mibali baza mabumu monene. Awa omoni tozomela C4, libumu ekoma yoka monene. Tika na C4, concentre na libumu wana ekita. Epesi bino baphysique te, epesi mpo boyoka, mpo nayoka mpe bamisusu balobaka ti mosusu ebimisa bato mabumu minene, bati mosusu bato bamelaka mosusu mpe ebimi na libumu mingimingi. Mpe masanga, masanga mpe soki omelaka masanga mingi, libumu mpe emo mpe kima ngo na bavinaigre emo mpe du citron, omeli citron mpe ebendaka bagraisse nango. Akokompagne yango na baphysique, badomino, libumu ekitaka. Opemisi no masanga. Soki komela masanga mingi, libumu yeyo makasi. Opemisi no masanga, okende na makambo ya physique, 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 libumu ezwi. Omona Cristiano te, nalela joueur wana ya dega, nzoto neka ebomanga ya pamba. So atali kaka nzoto ya garçon wana, ah, nakoka te neti kaka nakoma kuna nabetaka kaka na ye. Mais kamini te, tokutana na ye na bilo moke na Alma Congo TV. Nayebi PDG na nga asalanga mamba bien, mon PDG Ali Maimona. So na obwako nayoka bien sa yo ma plein, sa yo nga akoka nango vivre te. Je salue beaucoup à Princesse Bate, Rose Kinapi, Grâce Kuteke, Vigniel Lusanga, mon ami, yo jamais nabosana yo. Je salue beaucoup à ma sœur propre Myriam Bakeza, Mia de moi Rita, ah matu nanga mama yo, nabosana te mama. Sa yo, me nga Debora nazala te. Na grâce na yo nde nga Debora nazala. Yo nde mama na nga nalinga mingi. Ah, sans oublier Gina na ngai ye yo ta. Songisongi nakoka yo te.